Loba ekoki la kito lamuka tokotala matei na biso na mikanda mibale ya mibeko zomi moto na moto azali na mobeko ekweisaka ye ndi tango ekotangama tozwi makambo ebele tozwi matei oyo ya koloba ke tata nzambe alobaki okozala na nzambe mosusu liboso na ngai te pamba te ngai nazali nzambe ya zuwa ngai nabimisaki yo na mokili na zika ngai okosala ekeko mpo na yo te okokumbamela yango te ata na se ya mai ata na se ya mabele eloko mosusu liboso na ngai nakoki komona yango te tata mama biso moko toyeba na ndenge tozalaka bana mike mbala mosusu boza kosolola na baninga olobi nzambe mpenza ngai te nzoka nde ezali mpe na ntina ya misala na biso tozala na nzambe mosusu te toyiba te tosala ekobo te tobuka lokuta te sutu na moninga na yo na likambo ayebi te kokende kokosila ye kokende kotila ye songisongi tata nzambe aboyi ndenge wana ndenge na ndenge bitumba bipai na bipai boningani ya mabele bipai na bipai bokonzi ekozala ya kowelana kowelana bokonzi oyo alobi ngai oyo alobi ngai oyo alobi ngai bokomona yango soki bomoni yango nde na ntango wana bokoyeba ke ntango yango ekoki bokomona makambo ebele bamangomba basakoli bakoya ebele mingi mingi bakokosama na ntina ya basakoli ya ebele basakoli mingi bakoya mangomba ekoya ebele kolo yesu alobilaki bango makambo ebele ndenge towuti kotanga yo moko papa mama kende kotanga nano kapo yango mobimba oyeba ndenge nini kolo yesu akebisaki bayekoli na ye mvita silwa mona mvita mumaka muma Santo. Tobono. On kumye tata mwana mpe elimu santo. Le 29 septembre 1991. Opesi wisundingi sa ndenge yango esi epetamaka mokolo moye nde toyaka esika na yo batata bamama bana biso nyonso totiki bandako toya
poate toka maoyo makubima na kati na mukana ya bomoi mama teibi susolo matei na ye ezali volonté na yo nde yango ne wokana asia teibi sikitoko soko tozala ka solo bana na yo nde manso wana toko oka kanadi kamumoko kokoye na mabelete tokolubete tozali bato na masumu d'accord kasi maoyo toko oka kamte mbala na mbala kete twasingila muna masumu mpasi vonsambo za wookela maluba na bisu kuli bakaka sivavena nzambi tata nkoli yezu elimosanto tozali na mawa e tozali na soni na kati na mukili oyo mosalamana ka mutu mutu madiboso ya mibale e na bato ebele bele ntango oyo omonaki ete malamu nde okabola biso bamosusu bakumi na erope bamosusu bakumi na amerike bamosusu bakumi na oseani bamosusu bakumi na asi totundisi afrike mbe tolongwaki esika moko soshe na biso ezali moko base na mutu ezali awa L'Afrique est bengami berceau de l'humanité. Pwana kozanga bososoli. Lelo yo tokomi bamitelangano. Na woka ka baradio bazalo kufinga kabisu. Toka na baradio ba oyo bamimena ka bisu makambo matata nzambe. Ba oyo pe ba bage kusala ba hunduki bamimini bisu. Bawe pe basala ki makamu ndenge na ndenge mpwate to bomana na biso lelo oyo bazairwa babengami le grand bandi bamoni nanu ndenge ya babandi boye te mpona kotyola biso na ntina nini tozali mabe ya solo yango ekomami na kati na mokanda bomoi yo kosaka na yo te oyo ali koteya kabisu mokolo na mokolo kasi matei mingi na kati na biso toki tobimi ni banda tokei na bareyo na biso wana banda tango wana tobandi kotyola banda tango wana toya koluba makamu ndenge na ndenge awo tookela kaka bele ye sikasaka watokumi na pasi mawa ezali soni ezali mawa mpona nini awa na kati na mbuko oyo makambo wana emakoko komonana te toke na ndenge na mama alobi eleki mikolo ebele kuvrefe kozalaka na kisasa te kasi yango soko yokomi pamba te tosali makambo oyo maleki ndelo esali biso pasi ndenge nini oyo moyini satana aya kondata biso atinda biso lisusu esika mabe me tozali koboyelaka nini nzambe tata nkoli yezu elimosanto ndenge lucifer akitaki alobaki na mama eve o ye nzambe alobi na bino bolia nzete wana te banzete ebele bazali awa ye apekisi yango te apekisi ebele nzete wana po ate mbumana yango bolia te nde te alobi soko tole tokokufa moyini satana alobi ye babanga na bino te bakokufa te ye alingaka te ndi muntu mosusu azala mayele alokola ye
l'orgueil est juste maman. Ndenge oyo lisumba bwak la kayina mabeli. Yangona fe a te aki na mama Eve. L'orgueil est kamati mama Eve kenda tata Adam. Yempe akoyi na l'orgueil. L'élovision se trouve à Benna de Soumouana dans l'orgueil. Nzami Tata. Kolo Yezu. El Moussantou. Bana nous basali. Tosi tu yibi malamba. Tangolinga kini otumba Sodom na Gomor. Tata Abraham abele laki. Tamate ateyaki. Moutou moya zaraki koteya. Matei na yema wakanaki. Kasi dapatu mususu bauki bake kusala. Mpasi yaki. Mokoloma yenga toroba kende tokumi na Carrefour. Ndenge tokumi na kati na Carrefour. Makamu na bisu mabongwani. Kasi batu wa iwa kina bangon tenti na nini ya Carrefour. Margaret tutuni na mayele. Yangon nzambita tankolezi ni musantu tusengi bulimisi. Bisu tundimi ete tumibongi sampate tusenga bulimisi. Toke yuku kwe ya desusu na gudron. Bana na yu mingi ba yibi. Ba mama ebele ba yibi. Ba tata ebele ba yibi. Soni. Nzambi tata ukoli Yezu ni musantu okela bisu kakamawa. Limbi sabisu. Limbi sabisu. Soko tiki bisu bambene solo mtu mwindo esili na ye. Tolate ba kravate, tochi ba nwe. Tolate bilama ndenge na ndenge. Tozali kukipete ende malamu dito mibongisa. Lelo wilo kwebeli tuibi. Izali kuna mundeli vachia kia muna kate na vini. Vena isika yonso tu. Tuibi kusale yangote. Lelo utobanda kuliana. Nzala ekoti. Ele kimo mikono na lovaki awa. Oye dikambu nzala kia kuna nanjili. Panda tatana mama batali ilo kukule sabana mango izalite. Bakabuli mikono. Wane zani yangu dikambote. Eka so yu zali kuya. Saka fufu mili. 1 million. Wane lubi nini. Patote iba nanu mbongo wana 1 million. Mbongo nini wana. Mbamo susu. Aku waka kutuwa na yebe mi 5 milite. Kasi saka fufu. 1 million. Nzami tata. Mbamo soko pesi visi tu mboka soko lege sa te papa. Okela bisu kaka mawa. Tombi pakuli gudron. Nabi lamba na bisu, namusuni na bisu. Nika mwyo lakisa ke te solo. Ndengi na lakisa ke na kati na mutu. Alali na kwala.